Ewi mvote na bino no subozali ko landa ngai na ngonga oyo moi c'est Nancy Basele na ngai na partager moi li solo mo bona bande ko ngai ya basi oui je sais que biso basi to lingaka toujours ko sale la o babenga ki bo moi si to bongisaka nzoto na biso to bongisaka elongi na biso po tozala toujours bien parce que la femme il faut komi bongisaka kaka c'est tout c'est normal wana eza normal biso nyonso tosalaka bongo mais petit conseil ngai ezala kaka ke na bandeko na ngai ya basi moi j'ai fait l'esthétique totanga qu'est-ce que la peau ya mutu eliaka koma ezalaka na besoin pe ya repos eza important na yango na nga na partager na bino lelo na conseil bandeko na ngai ya basi ke ndenge tosemakiaka wana tande tosalelaka poudre niovi fashion fair n'importe poudre oyo osalelaka makiage bati nyonso wana eza bien mais conseil eza kaka ke avant ya kolala faut tosalaka effort ke to esuye makiage nyonso esengeli olala naturel mwasi esengaka fo kolala naturel poso na yo ezala nori yango omonaka msu bafii msu bo eza msusu kozanga koyeba mais ce que moi j'ai pris à l'école bazalaki kolobaka na biso ke avant ya kolala fo kosokola elongi osokola elongi na yo olongoli makiage nyonso na elongi na yo elongo etikali sec ntango elongi no etikali sec ozwi mafuta na yo opakoli na n'importe quel mafuta osalelaka moi j'applique pas les hydroquinone mais n'importe mafuta osala omonaki etiaka mpo na yo bien otie yango opakoli na elongi na yo soki elongi ekauki ozwi poudre olandisi poudre likolo ya elongi na yo okolala elongi sans poudre te parce poudre wana ezonuri poso na yo poudre oyo osalelaka.